Shalom, shalom les femmes uniques, shalom, shalom le bien-aimé dans le Seigneur. Nakumisi nzambe po na grâce oyo epesamelinga mokolo na lelo koleka koparler de sa part. Nalobi merci na maman Mimi, napesi merci na maman Nano. Ndenge apporté choix oyo sur ngai, c'est vraiment une grâce que de parler de la part de Dieu. Pe nalobi merci na ba maman nyonso ndenge toza connecté, tozo landa, tozo suivre ba maté avec exhortation, tozo sungana. En tout cas, ezo sunga biso nyonso nzambe azwa lokumu mpo na yango. Non, avant na banda, na bondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu de gloire, Dieu de bonté, Papa, napesi yo merci pour la occasion où epesamelinga lisusu. Ya solo Papa, qui suis-je moi pour parler de ta part? Naza ilo côté na mérité pété Yahweh Papa, mais tu m'as fait grâce Yahweh Papa ya koloba. De ta part, tika naza la simple instrument, naza la simple canal, au travers nanga oloba po ete libota na yo ezala édifié. Natiki moment o na maboko na yo molimo mosantu ozwa contrôle na nyonso. Pe tika ete maloba oyo ekobima ezala yanga te me ezala oyo euti epai na yo po ete libota na nzambe et bénéficier Yahweh Papa pe tozala transformé à ton image et à ta ressemblance pour la seule gloire de ton nom. Au nom de Jésus, j'ai ainsi prié. Amen, amen, amen. Ndenge toyebi biso nyonso tozo parler sur thème na biso ya mois ya septembre oyo ezali l'amour ou la charité. Merci na ba maman nyonso oyo ba intervenaki déjà ba parler biso na ba aspect ebele ya bolingo et tomonaki définition ya bolingo, tomonaki ba œuvre makambo nyonso ndenge ba maman ba expliquer eza vraiment clair. Naika kobakisa mwa moke, je sais que si elobamaki déjà on peut se répéter mais bon. J'espère que par la grâce de Dieu, tu retireras toujours au moins quelque chose. Nalingaki totanga na livre ya Matthieu, Matthieu chapitre 22, tozui à partir à verset 36. Natangi au nom de Jésus, ba disciple bazotuna Yesu balobi, Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Amen. Donc, totangi Matthieu 22, verset 36, tina verset 39. Et l'autre intéressant qui a plus, c'est parti à 39, où il dit, voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Toyebi biso nyonso ke nzambe alinga biso l'amour de Dieu tokoki kodute nango te ya manifesta yango alobi il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses frères. Ye amanifestaki yango apesaki bomoi ya mwana na ye Yesu andimi kopesa bomoi na ye mpo na biso amanifeste bolingo. Mais le plus grand oyo sikoyo eza ya motuya oyo eza ya mpo na biso, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Ntango bazoloba na biso tu aimeras ton prochain, d'abord qui est mon prochain? Souvent, on a tendance à penser que mon prochain, c'est mon frère, c'est ma soeur, eza mwana nange eza ndeko nanga ou bien ndeko naza na ye na relation malamu ou bien nini. Mais tozomona ke prochain eza ka moto aza à côté nanga te to aza frère nanga to aza ndeko nanga, mais prochain aza mutu nyonso o aza autour nanga. Même ceux qui mutango aza ke tozoyokana te, même ceux qui aza ennemi nanga, mais parce que aza mutu o nzamba keli na image na ye, aza mutu lokola nga, donc il est mon prochain. Donc yango nalinga kito parler plus na point o aimer son prochain. Bien aimer, c'est facile d'aimer quelqu'un qui nous aime, c'est facile d'aimer quelqu'un qui nous fait du bien. Mais ceux qui mutu o aza prochain nanga, aza ennemi nanga, peut-être pas parce que moi je veux qu'aza l'ennemi nanga, mais parce que situation, circonstance, c'est ça qui est en bon terme, et ça difficile ko linga na moment wana. C'est vrai tozoba ke tozaba na nzambe il faut to linga na to linga bandeko na biso, mais tokoki kosala semblant te parce que toza bato. Nzambe ayebi ba faiblesse na biso, eza difficile en tant qu'humain. Muto azo salanga mabe, muto azo luka malheur nanga ngana linga e naturellement bo eza quelque chose de pratiquement impossible. Mais ndenge makomi lobi na biso tout est possible avec Dieu. Donc eza eloko oyo nanga to kokate. Donc pona biso mo bo bien aimé eza difficile to linga ndenge nzamba zo senga biso bolingo parce que toza nango te. Nzambe de sa nature aza bolingo, eza nature na ye. Mais biso en tant que batu Bible lobi na biso to botami na nature o eza une nature pécheresse.
donc déjà de nature eza impossible pour na biso tolinga mutu oyo tozoconsidere lokola monguna lokola ennemi. Mais Yesu Masia alobi na biso tolinga notre prochain comme tozolinga na biso moko. Donc prochain, comme je disais, ce n'est pas seulement mon ami, ce n'est pas seulement mon frère. Et cause à la mutu oyo aza peut-être pur ennemi nanga parce qu'il me veut du mal. Mais Yesu alobi Bible zoloba na biso tolinga na malgré nyonso wana. Na makasi na biso comme je disais tokoka te. Donc bolingo eza eloko bien aimé, il faut tosenga yango pa Nzambe. Tosengaka Nzambe ke apesa biso bolingo. Nde tosengaka Nzambe pambolanga Nzambe batela apesa biso pe bolingo. Bolingo bien aimé eza eloko ya munoko kaka te. L'amour ne se dit pas, l'amour eza te ke naloba na ndeko ke nalingaka yo. Je peux dire, mais le plus important eza na manifester bolingo wana. Ndenge Nzambe alingai biso asukai na koloba te ke nalingi bino mais apesaki a manifester cet amour. Donc biso po to manifester bolingo wana ezosenga biso pe tozala na mitema wana. Mitema na biso fo ezala disponible. Bolingo eza likambo ya munoko te, eza likambo ya motema. Eza nature ya Nzambe, c'est la personne de Dieu, mais eza eloko oyo fo ezala kati na biso. Donc il faut ezala na mitema na biso. Donc mpona kwa kolinga monguna na nga, mpona kwa kolinga mutu nyonso oyo Bible lobi mon prochain, esengeli motema na nga ezala disposé. Esengeli nazala na motema oyo Nzambe alingi nazala nango. Motema ya libanga te, mais motema oyo eza un cœur de chair, oyo eyebi ko pardonner, oyo eyebi ko s'humilier. L'amour ezotambola de père na humilité na pardon. Et donc eza eloko oyo fo tosenga yango pa Nzambe parce que de nature boye biso moko eza difficile, eza pratiquement impossible. Nalinga mutu azosala nga bolamu wi, mais mutu azosala nga mabe eza difficile nalinga ye. Mais Nzambe alobi na biso tolinga na malgré nyonso wana. Yango eza eloko nga na yo bien aimé fo tosengaka. Tomoni David oyo azalaki babengi l'homme selon le cœur de Dieu. Mais na psaume azoloba azosenga na Nzambe alobi oh Dieu crée en moi un cœur pur. Donc il faut mitema na biso ezala pur po tozala na bolingo efanda kati ya mitema. Donc eza te parce que na yamba Yesu parce que nazomi benga mwana na Nzambe naza chrétienne ke eza eloko ekozala automatiquement kati na nga. Bien aimé eza eloko fo tosenga kango. Tozalaka toujours consciente ke biso moko tokoka te, donc tozo dépendre na Nzambe fo tosenga kaye. David l'homme selon le cœur de Dieu ayebaki na kosenga pa Nzambe un cœur pur. Tango motema na nge ozala pur bien aimé na olinga facilement. Tango motema na nge kozala pur même so ba offensenga na koyeba kolimbisa parce que motema na nga eza pur. Yango eza eloko fo tosenga yango ntango nyonso ke Nzambe a créé kati na biso mitema na biso ezala pur parce que so motema na nge eza pur na olinga bandeko moto motema ne eza pur te aozala moto aza na haine, aozala moto aza na rancune, aozala moto aza na amertume. Yango to bondelaka plus mpona mitema na biso parce que Bible lobi na biso ke Nzambe atalaka oyo bato bazomona na misu te, mais Nzambe il regarde au cœur, il sonde le cœur et le rein. Alobi tolinga ye na mitema na biso mobimba parce que na koloba na mutu ke na linga ke na lobi na munoko mais na motema na nga bolingo wana eza te. Donc l'amour c'est quelque chose ya motema. Donc pona zala mutu ya bolingo il faut na veye na motema na nga. Yango Bible ezoloba na biso to batela mitema na biso to garder mitema na biso plus que toute autre chose parce que so motema na nga eza mabe ata na lobi na munoko na nga ke na lingi mais na motema na nga na oza toujours na mabe. Et malheureusement ou heureusement pour nous Nzambe azo se contenter te na oyo tozoloba na minoko parce que nakoki kokosa mutu na munoko ke na lingi nakoki ko même kosala ba acte oyo ekolakisa ke na lingi mais peut-être motema na nge eza wana te. Mais Nzambe oyo atalaka mitema alobi na biso tobatela mitema. Yango ntango tozoparler sur l'amour ou la charité bien aimé eza likambo ya motuya eza totala eta ya mitema na biso, disposition ya mitema na biso. So motema na nge eza disposé eza na ba disposition ya malamu ata ndeko asalinga mabe na olimbisa parce que naza na motema oyo eza disposé ya kolinga mutu wana. Mais comme mon cœur n'est pas disposé bien aimé et ozala difficile. Yango Nzambe azoloba na biso tolinga ba prochain na biso, tolinga banguna na biso, tolinga tout le monde oyo aza autour na biso quel que soit mutu yango asalanga mabe. L'amour ezotambola na pardon. Tango nalingi mutu na koyeba kolimbisa ye, tango nalingi mutu na koyeba nde Bible lobi l'amour couvre une multitude de péchés. Na otala kaka mabe te mais na otala bolingo oyo
naza nango mpo na ndeko wana bolingo oyo na olinga mutu te paske ye alingi nga na ndenga mokili mutu alingi nga nga mpe na olinga ye paske azolakisa nga bolamu me nzambe alobi na biso tolinga meme banguna na biso na olinga bango te paske bazosala nga mabe me na olinga bango paske na mitali mpe ke nga mpe naza muta masumu nga mpe nasala mabe ebele me nzambe alinga nga apardone nga mpe akomisi nga mwana na ye na olinga mutu wana te paske ye azosala nga bolamu to akozi ya mabe oyo azosala nga me na olinga ye paske nzambe alingaki nga nga mpe nazalaki muta masumu liboso na nzambe naza mpe muta masumu me nzambe alingi nga lolenge naza alors en retour signe na nga reconnaissance envers Dieu par rapport à bolingo oyo alakisi nga nga mpe nakoyeba na kolinga bandeko nga mpe nakoyeba na kolinga banguna na nga bien aimé tant tozoloba ke nalinga monguna na nga ça ne veut pas dire que nakomi camarade na ye mais naza na rancune nete na motema naza na haine na ye te na motema c'est prudent que nazwa peut-être ba distance na nga mais sans pour autant haïr la personne. Amen. Nzambe asunga biso vraiment toyeba na kotambola na bolingo ndenge azosenga biso. Bible lobi na biso na Matthieu 5. Matthieu 5 à partir à verset 43. Bible lobi, vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous font du mal, faites du bien à ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent, afin que vous soyez de fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur le méchant et sur le bon. Amen. Donc wana tozomona Yesu ndenge azoloba na biso donc tolinga banguna na biso bao bazo maltraiter biso tosala bango bolamu mokili ezoloba na biso le contraire nalinga mutu alingi nga naza malamu na mutu aza nanga malamu mais Jésus azoloba na biso d'aimer nos ennemis même bato bazosala biso mabe tolinga bango topambola bato bazomodire biso topambola bango tozongisa mabe na mabe te bien aimé mpona kosala makambo ya ndenge wana il faut avoir le cœur de Dieu. Yango wana eza important toveye na mitema na biso kotambola na nzambe eza makambo ya monoko te eza likambo ya motema yango alobi là où est ton trésor là sera ton cœur nzambe abetaka sete mingi na motema parce que afandi kati na biso na mitema na biso nde nzambe afandi mabe mpe so toza bato mabe efandaka kaka na kati ya motema motema oyo mutu akoki komona te yango wana mutu mosusu okomone na kotali na apparence ozomone mutu malamu na apparence me motema na ye eza mabe yango wana nzambe azoloba na biso toveye na mitema mitema na biso nde tobatela bolingo efandaka na motema bolingo eza likambo ya monoko te bolingo efandaka na mitema yango wana biso en tant que bana na nzambe toyebana kobatela mitema na biso. Amen. Soki totali lisusu bien aimé na Luc chapitre 6 na verset 32. Bible lobi, si vous aimez ceux qui vous aiment, quel gré vous en saura-t-on? Les pécheurs aussi aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien, quel gré en saura-t-on? Les pécheurs aussi agissent de même. Et si vous prêtez à ceux de qui vous espérez recevoir, quel gré vous en saura-t-on? Les pécheurs aussi prêtent aux pécheurs afin de recevoir la pareille. Mais aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans rien espérer, et votre récompense sera grande, et vous serez fils du Très-Haut, car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. Amen. Donc Bible zoloba na biso to sala bolamu so nazolinga ka muto alinga nga so naza malamu ka na muto asala nga pe bolamu na keseni na nga na bato mokili te na keseni na bapayien te mais na linga même banguna na nga muto na yebi ke muto akombata nga muto na yebi ke so vi na nga lelo peut-être eza boy eza ye mutaza source aza cause ya malheur na nga mais malgré cela nzamba azoba na nga na linga ye bien aimé na kibomoto eza pratiquement impossible na bandeli lisusu donc tant ozo parler de l'amour et de la charité eza eloko foto senga nzambe abatela mitema na biso motema nanga ezala toujours disposé motema nanga ezala toujours dans le Seigneur so motema nanga eza kati na nzambe nde na koyeba na kolinga même banguna nanga parce que motema o eza kati na kibonzambe eza motema oyo yokaka mawa eza motema oyo eza na compassion mais motema oyo eza na kibonzambe te bien aimé motema wana soki
esi esiliki soki esi eboyi mais ntango nazalaki bonzambe un cœur de chair eza cœur oyo eza sensible eza cœur oyo eyebi kozonga nsima nalobaki ata asalaki nga mabe nayokaki mpasi mais parce que j'ai l'amour de Dieu j'ai l'amour pour Dieu nalimbisi parce que ngai mpe na me souvenir ke ngai mpe nasalaka mabe ngai mpe nasala peut-être mabe ya ebele kutu koleka mais so nzambe wana alimbisi nga pourquoi pas nga na kolimbisa mpe bandeko yango wana bien aimé eza important toveye na mitema na biso l'amour eza nango eloko ya monoko te nakoloba na ndeko na ngai na monoko ke nalingaka yo mais na motema nalingaka na ngai yo te donc so tolingi tozala na bolingo selon nzambe le vrai amour eloko esengeli tobatela totalaka plus eza mitema na biso na mitema na biso nde basentiment efandi na mitema na biso baémotion eza na mitema na biso nyonso eutaka na motema mpona sala ndeko bolamu euta na motema na nga ntango nazala touche na motema nasaleli ye bolamu so mpe na bino asala motu mabe ntango nakoyina ye na motema na nga nde opuse nga mpe nasala ye mabe tomoni meme na bible bazoloba na biso ntango jésus avant osala bamiracle avant osala likambo omona bible elobi jésus ému de compassion asali quelque chose donc motema na ye ezalaki touche ntango motema na eza touche omoni asali likambo ya bolamu yango wana bien aimé toveye na mitema na biso bolingo eza likambo ya mbebo te bolingo eza likambo ya motema ntango tozolobake nalingi nzambe toolinge na minoko te nzambe toolinga ye na mitema na biso yango wana mitema eza eloko ofo tobatela mitema eza eloko ofo toprendre soin tozala te bato bazoexpose mitema na bango na makambo nyonso bapetit détail nyonso ezotouche yo ezoblesse yo yango wana mwana na nzambe aza moto ntango bible elobi ke oyo alingi alanda yesu fo arenonce na ye moko moto arenonce na ye moko basentiment baémotion na nga ezokonte lisusu te parce que je ne vis plus pour moi mais je vis pour Jésus mais ntango na renonce na nga moko te bien aimé okosala nga likambo oyo etouche amour propre na nga evexe nga esali nga boye dikuso nakomi froissé amour na nga mpe envers moto wana ekomi froissé yango wana il faut to renoncer à nous-mêmes mitema na biso topesa epai ya yesu nalobaki nazovivre non pas pour moi mais nazovivre mpo na yesu ata osali nga boye ata likambo yango etouche nga mais to nakanisi ke yesu akufelaki nga nzambe alingaki nga ngai mpe en retour nalingi nalakisa ye bolingo donc naosala bolamu non pas naosala yango mpo na ndeko te naosala yango mpo na yo te oyo osali nga mpasi to mpo na oyo oyo ozosala nga bolamu mais naosala yango mpo na nzambe yango wana bible elobi na biso nyonso tosala yango de bon cœur comme les faisons pour Dieu encore mitema na biso mitema ezala pa nzambe so motema na nge eza pa nzambe bien aimé na oyeba kolinga na oyeba kosala bolamu na oyeba kolimbisa parce que ata osali nga mabe na omona na ngai yo te me na omona ke ngai naza mwana nzambe nabengami natambola na ndenge akosepelisa nzambe donc na osala oyo nzambe asengi nga nasala parce que nazotala yo te nazomona yo te en tant que mutu mabe oyo ozosala nga mabe mais nazomona yo en tant que ekelamu ya nzambe okelami na image ya nzambe na olinga yo parce que tu es l'image de Dieu lokola nga mpe naza image ya nzambe yango wana balobi na biso to aimer nos prochains comme nous-mêmes parce que nous sommes tous créés à l'image et à la ressemblance de Dieu ntango na koyina moninga na nga ntango na kozala na bolingo te envers moninga ntango na koyeba kolimbisa moninga te mutu wana aza créé na image mpe ya ressemblance ya nzambe lokola nga so nalingi mutu wana te eza okoa na milingi mpe nga moko te parce que toza bacréature ya nzambe nous sommes tous créés à l'image et à la ressemblance de Dieu donc na olinga yo non pas pour toi non pas à cause de toi mais na olinga yo ndeko na nga na olinga yo même ennemi na nga à cause de Dieu oyo alingi biso oyo alingi nga mpe oyo andima biso nyonso lolenge tozali lokumu ezonge pa ya nzambe aza malamu aza bolingo tobengami kozala baimitateur ya Jésus comme lui est amour biso mpe en retour bien aimé toyebana komanifeste bolingo autour na biso bible lobi na biso na livre ya Romains 13 na verset 8 balobi ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns les autres car celui qui aime les autres a accompli la loi. En effet, les commandements, tu ne commettras point d'adultère, tu ne tueras point, tu ne déroberas point, tu ne convoiteras point, et ce qu'il peut encore y avoir, se résume dans cette parole, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Bien aimé mutu moko te alingaka bafinga ye mutu moko te alingaka bayiba ye mutu moko te alingaka baboma ye mutu moko te alingaka basali mabe donc soki oyo nga na boyaka ya mabe wana nazwi mpe ndeko na nga na lokola nga moko lokola nga na olinga te basala nga mabe nga mpe na osala ndeko wana mabe te lokola nga naza mpe mutu peut-être nakoki kofaillir nakoki kosala erreur moko na olinga mpe balimbisa nga ta mosusu nasalaki likambo mabe bolimbisa nga balimbisi nga na sepeli nga mpe na oyeba na kolimbisa baninga lolenge moko yango
yango wana bakomi elobi na biso ke balwa nyonso eza na oka englobe na eloko moko oyo eza amour. So totali même ntango bazoparle biso na bafruit de l'esprit, ntango bazoloba la douceur, la patience, la tempérance, mais bazoloba yango bazotia yango kaka au singulier, eza kaka les fruits comme si eza fruit moko. Donc nyonso eza englobé na amour. Moto aza na bolingo aza na nzambe parce que nzambe il est amour, sa nature c'est l'amour. So naza na bolingo naza na nzambe ya solo kati na nga. Mais so naza na nga na bolingo te, ata nazo parler en langue, ata nazo sala ba miracle, naza na nga ka pamba. Yango makombe lobi na biso ke nyonso ekoleka, mais maloba na nzambe koleka te. Maloba na nzambe eza nzambe ye moko. Or nzambe aza bolingo. Donc tango biso tolingi nzambe, soki nga nazoloba ke naza mwana nzambe nalingi nzambe, esengeli na nga naza na bolingo. Bolingo oyo ezoya na humilité, bolingo oyo ezoya na pardon. Parce que tango nalingi bien aimé to matato kita toza na se na moi oyo mabe kozala nango kaka. Ndeko nanga koyi kosala mabe, même bana tozala na bango na kati ya ndako. Par moment basaka makambo penzo siliki me obwaka mwana ngo te olimbisa eka bo continuer parce que nazomona ke aza yanga. Donc ndenge moko pe bandeko nyonso bato nyonso nzambe atia autour na biso o baza ba prochain na biso bazala ya malamu bazala ya mabe to linga bango nde to milingaka ndenge tozolinga bana na biso ndenge tozolinga basala biso bolamu biso pe to sala la même chose nde wana tokomona kembo na nzambe parce que muto azangi bolingo ata to sali nyonso so bolingo ezate omona nzambe te parce que nzambe aza amour. Diable akoyi kopesa yo nyonso, diable akoyi ko imiter nyonso, akoyi kosala nyonso, mais eloko diable aimitaka te eza amour. Donc eloko eko différencier ngai o na mibengami mwana nzambe na ba o baza ba soi-disant bana ya Satan, ba o baza ba soi-disant ba païen to ba tamabe, eloko eko différencier nga na bango eza ka bolingo. Parce que tout le reste, le diable peut le copier. Mais une seule chose au diable a copié eza bolingo. Donc si nous voulons marquer la différence, qui vous verrez de nouveau la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Ezaka atena o ya osai la biso, mais eza pena o biso toko manifester. Tant biso to manifester bolingo, surtout en ces temps de la fin. Ndemo ki le koeba réellement ki ba o bazé en Zambé. Parce que n'attend o to komi eza penza temps o ya œil pour œil, dent pour dent. Et comme n'attend o ok. Boma moninga po yo vivre mais tant biso toko se différencier toko se démarquer na kolakisa bolingo c'est alors que le monde verra que nous sommes réellement des dieux. Amen. Voilà les peu que j'avais à partager à kobakisa na o ici lobami nzamba sunga biso vraiment comme j'ai dit je le répète encore bolingo ezali kamba mitema donc to ve na mitema na biso lolenge roi David asengaki na nzambe biso pe to senga na nzambe crée en moi un cœur pur mitema na biso ezala pur tango nyonso nzamba azwa lokumu tika kimia na nzambe ezala na mabota na biso e lokumu kembo masanjoli ezonga epai na ye moko mokonzi na kombo na Yesu amen.